nayebi que non aza très impoli, bien aza éduqué. Momoni moi mobile faut aller éduquer. Pour ça éduquer te kolo ba ngamba na nyos. Mais pour ça l'éducation bien au banana ko respecter maman oyo zo mona tant que moi si le quoi maman na yo, le quoi ba maman nyos. Mais tant on audace au fond la munoko kolo ba maman bongo, c'est qu'on ça respecter. Et bien là, les lesbiennes, bah, na mboka oyo basala ngo bazelo ngo bambongo ba dondo nango. Est-ce que baza mabe ba batuti? Ba batu. So nga na sala ngo na ngo kapele ngo ba ninga ba oyoka. Quand vous venez à la télé, vous avez l'exemple. Et puis là, aux exemples étaient dans le milieu théâtre. Aux parmi bateaux, au baby 6 générations, ma fille belé le théâtre. On veut défendre quand même. Mais non, défendre parce que les lesbiennes basala Congo, ba en Europe. Ngam na laksa bango. Et là, il n'y a pas si à mon. C'est un PD. Si on a lesbienne, il y a un PD. Olive Vanda boy, Ozumba Soulon, Bakimaka, on a qui est lesbienne, Maman Olive, Natim comme sous Raïssa Silika. Non, Olive, trop c'est trop, Balekissi. Raïssa Silika pour économiser trop. Nalandi ou bien émission sur le bagage, Oyebi Koutouté, Banani Barokundayo. Et puis là, Nandenge Mabete, Naï Navi Nanga Sota étape. Avec toi, l'on est la mort aux hommes, les poule. Tu vas punzana tout le monde dans le bandit retiré. Il y a une fois à sa retirada. Il y a une fois retiré malobana ma balobi babuzo ba pamba. Il y a une fois retiré on a encore retiré le retard. O do yo tele pour finir batu ba retiré azana nan. Anan. On a retiré dans le bandit nega za men koso. Nega za ba cote. Ndi on a retiré. Et azana ngodi. Sona qui bien tenanda. Na français. Ba côte na français qui sonne bien te fana ben oni to le tesan donc yele ngazana abana na ko tindela nga photo ya toilette na bango place à 8 ans ko toilette on ya mundele mutatonga toilette na bango na kisasa ska zavana na ibi komi amona komini toilette na bango ala kisanga lopango na bango parce que ngana na lopango munene eza na mute o papa na nga somba atonga de ndaka munene 9 chambres Yo so oche olongia mawa to so na poto to sangani biso na to sanction ba 20 € poto chela les lobbies qui sont une autre makasi bateau yo moni ou attaquer et ça bateau bazana ba comédie ba na poto pour yebi que non voilà après là on tomber sous malade biso surtout sans samo auto tindela to tchali sous-souté mutu na mutu a assumer ba responsabilité na yi na kosenga wana lelo soki likambo ekomeli yo balobi batia bango na liste te bakotisa bango na bakotisa yete na liste nanga non na senga ete yakabaka na pesa ba 20 €. Ni kuta kabate apesa 20 € panani. Apesa panani. Na kina kabani. Akabate. Mbam susu bolo na sentiment. Alobi to voyager na to voyager na iseke to yebani. Soki nga na botola mwasa libala. Na Brazzaville là. Ah, ozo se rappeler oseki? Te na oseka. Soko na seki babi ona seki bango. Te na seki bango na seki pona ki mawa. Comment moi ça va talibala maman balanga ke botola mobile azala na plan. Aya ngonda balanga na lesbienne. Songa na lesbienne ya PD. C'est tout ça des groupes ba tumbale. Ngana lesbienne na bimana nana. Nana. Moi so ninga na bimisa na bimana na théâtre. Théâtre ya banato banati lelo na bimana na. Na mela qui cette tension chaque journée naza na tongo. Tension matanga tina 18. So na lia munga po ya lambelinga. Nalia munga te est-ce na combien na c'est la cosité so ya kosi ya kosa te talié etalié arrêtez de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ouais ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka
activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence, pe ba activité mususu ekoki kosalema awa. Ozotu na ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles. Ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboukou l'une 2 P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour amis fidèles téléspectateurs, amis fidèles internautes, vous qui aimez cette émission, bienvenue sur nos antennes Africa Elengi TV et aussi Super Promo 243, il y a Yves Ipan. Sur ce plateau, mesdames et messieurs, nous aurons beaucoup à parler. Namakambo et Zoleka, concernant les artistes et comédiens. Où sommes-nous maintenant? La polémique, vraiment ma casse à la toile. Et comité dans ma vie privée, et comité dans ma cambe belle, mais avant tout, Tozana Yves Ipan, où tu partager même plateau ensemble. Il y a Super Promo 243. Bonjour Yves. Bonjour Mike Lokamba, bonjour Nabandekoya Super Promo 243 et aussi Nabandekoya Africa Elengi. Donc comme d'habitude, Bandeko Bengi Biso et Belé, ma réaction ya Bandeko Belé partout. Bengi Biso pour na dossier Oyo. Babi papa Kouedi nan bakundi et mes artistes bakoti na désarroi bakoti na Sizani. Betolo banini toko sur la maman et Pela, toi ba en fait Nini sengi tout ça là pour que tout soit remède les Cambo ici là. Très bien, nous sommes avec Maman Epela et cette fois-ci, est-ce que Maman Epela est qu'on retire Maloba ou Aloba qui parce que bah ça qui est 48 heures, tu éviter ce qui a élu ce message nini. Bonjour Maman Epela. Bonjour. Bonjour. Oh, Namoni santé ça bien. Hein? Non, ça va bien un peu plus ou moins, pas plus que vous. Ça ira un jour, la pluie tombera sur la terre produisera la nourriture nous donnera la santé. Ça va bien par la grâce de Dieu. Voilà, ça va bien par la grâce de Dieu. Avant tout, bandana, un mot de circonstances na bafan nayo, au balingakayo, au websabonine. En tout cas, mes fans, je vous aime beaucoup. Na lingabino, il y a trop sambino. Qui est pelé zalaté, surtout ba maman de ba maman de ba simi maboko ba maman. Donc on a ligné bino mi na ba papa na ba maman bino nyosu boza yanga. En tout cas boza na mitema nzamba batela bino batela mabota nyosu sika boali. Voilà. Avant tout quand on a vu l'actualité na biso. Bah tu faut comprendre, nous sommes le média to yambara bande ko nyoso to. Et puis nous avons annoncé déjà dans tout espace ça pour na ndeko tout aligné à passer même en duplex aux amusika au ko benga biso. J'hésite dans robot. Ba toi bengi masi na robot. Na robon. Na robon.
Ouais, Masia. Il faut définir biso. Non, les lots n'ont définir. Mais c'est quoi? Ils ont nini? Magie. Oh là. Pourquoi faire magie? Pourquoi faut faire magie? Mais na bato ba éviter. Moi nazo sens aux magie. Ne nazo. Pour ba vivre na magie, ba vivre baza bien. Hein? Mais pourquoi quand on soit salé le on fait magie? Ça magie té. Ils ont la cri na sali, ils ont ça la qui exclamation na façon nyo soko lo belango. Donc Masia na robon, moroto koso. Il fait ngonia. Iyongi. Autrement dit, il nous bani. Les exclamations. Exclamation. Ouais. Exclamation est belle, hein? Enfin, mon Dieu. Ah, yango on a siko. Ah, Masia na robon. Masia na robon. Voilà. Très bien. Yves Pan, à vous l'antenne. Maman et puis là. En tout cas, bande Kobele. Analyser autrement le message na yo pesa ki na o émission to salaki pour na Mama Kalunga. Je sais pas, est-ce que 8 ans ko sona Mama Kalunga pour na ko betana nous payer retour ya makambo yo moni pa Mike la Duchesse na o moni pa ya ndeko na biso as luzolo. Est-ce que 8 ans ko sona Mama Kalunga? Oui, c'est makambo komelio. Non. Likamo e komelinga te ezo sanga ipasi. Tout les autres dérangés surtout. Maman te pourquoi on a bien Maman Kalunga. On a savé qu'on a voyé que ça le temps que maman. Nous allons là pour nous kabula pour nous la moi vérité pour nous éclaircir pour nous que l'on la moi au son na bo salité mais comme ba comprendre nga mal ba sala ba ko sala nga na le ko mona bangote. Oui bi que au Pelisi Moto na artiste et comédien au ba vivant libanda au Pelisi Moto so ba na émission les kaki récemment. Non, on a payé ce mot de artiste basé belé. En l'occurrence, il y a Hans Luzolo, la Duchesse. Moi, je n'ai pas payé bon. On payé ça moto. Pendant le bail que non, a fini Maman Kalunga. Que moi na ya le kola zu Kalunga, faut appeler ça ndo ya ko finga. Ne ko finga te moto e pela neni. Eza conseil. On m'a appelé ça moto na bango nakala. Ah bon, fallait pas na ça quoi papa mbaloba. Soki moto peli botika ni yango pela de fallait pas na boma ngana ika pona boma moto na ipo na pelisa te na pelisa comment na problème na bango te to benga na raté to sola raté bana ngo bakenda poto ata ba ina kisasa to kuta na raté to benga na raté na ina côté ba kwela raté na pelisa ba moto ni bango ba sala tranche na bango pe na sala nga tranche. Voilà, avant to avancer na ba question présence na yo. Tu vas espérer que vous retirer Maloba ou Loba qui vous confirmer Marambo ou Loba. Non. On va faire ça qui est déjà avertissement, on va faire sur 48 heures. Non, on va faire avertissement. La Duchesse. C'est mon tourné à Malamte. C'est la grande foudidou. Non, retirer. Non, retirer, conseil va retirer. Non, retirer en hauteur. Ah, pourquoi? Ce que je suis à l'objet, la bêtise, à l'objet, il y a une fois à sa retirade. Il ne faut retirer malobana ma balobi babuzo ba pamba. Il ne faut retirer on a ko retirer le retard. O do yo tele nous pour finir batu ba retirer azana nan. Anan. On a retiré na ba ine ga za men koso. Ninga za ba cote. Ndila on a retiré. Et azana ngodi. Sona ki bien tenanda. Na français, ba cote na français sonne bien te fana ben oni. Ba poule. Yim sanga fana le on ba cote te ben bon. Azali ko so alongole la moto zo mona ba poule. To ba kunza na to lo nina za lo bandina retiré. Yves, il s'est dit tant de choses dans 4 émissions Hans. Ah, il s'est dit tant de choses dans makambe bel na ba fan plus, hein, au pe batali biso e bele ba côté Lio, e bele ba côté Hans, e bele pe ba côté li Mama Kalunga, e bele ba côté li la Duchesse. Mais ba pesio défi moko. Bimisela sur vidéo, photo, il y a toilette ka oyo salelaka, puis si yo komi na jalousie makasi le kola aux 8 na musala théâtre, jalousie botisi au motema mabe, oye mo abe yango timambi. On répond à la question. Ah vraiment naza désolé hein. Pour le la toilette. Photo à toilette. Ça sonne vidéo à toilette ngana kotaka. C'est un sens. Il y a un sens. Toilette est un.
donc yene ngazana abanana ko tindela nga photo ya toilette na bango place à 8 ans pour toilette on est mundele mutatonga toilette na bango na kisasa sika zavana na ibi komi amona commune toilette na bango ala sanga lopango na bango parce que ngana na lopango munene eza na mute o papa na nga somba atonga de ndaka munene 9 chambres c'est la cause que ça otonga toilette sa kifte olandi et donc mutatonga de ndaka 9 chambres ya kala le lotenga na botami na kata lopango ndako yelaka c'est que kive yelaka déjà c'est que yesoka yekoli kive na poto ala kisa photo ndako na bango place à 8 ans bon loko ka kive bon ngana bike na kinya bateka ngo $50 c'est nga sona na ndako fona za na kive na toilette c'est que sona foute la c'est mon col ndako fato na kive siko na lopango na mona ko zangsa osomba kive te sona zimbongo osomba lopango combien de fois na osomba kive te comment nga na roza jalousie na ye po poto ya ke ya tindika chakal c'est-à-dire kasi tindika chakal ya poto admisi mbongo na poche na ke poto za lola te poto za lola te peut-être poto ko za li felo po na ye ya zui ni leo ni ya zui soko zi fale ngata na santé azui loko te ndasala agence ya bamituka ya bamituka de ligue ça bato bazoya louer mpona mariage mpona bacérémonie na bango est-ce que mituka ngo yo vérifier za non na kondima ete parce que na moni yango te et puis na yebi te ke soko za yebi eza basangani olandi ha nga na somba lopango na kini na zwa déjà c'est que sona mna zwa lopango na teka na ke poto bango bazwi poto bazwa yango poto za ye ya mundele azwi eloko te po akobima na poto na kosomba mpe ndako to abima azonga kini ya poto bato ebele bakufa batika bandako na poto balobaka te wana ozolakela ye azoloba oyo esenge naloba na olakele ndeni mpo ye akufa na poto ti ye foku mputu masia na robon aza asiri na santé ya olela susu ndenge ye ozolela te ye ndenge alobi nga fona lela nga na star et puis d'ailleurs balobi que d'ailleurs na nga fona lela parce que nga na star na congolaise na vani na kati ya Congo soki na zwi likambo fona lela fona senga basunga nga na senga wana na profiter na kosenga wana balobi désormais wana ndeko na biso Ans pour Ans alobi apesi matière biso eza occasion na biso pe na kosenga wana lelo soki likambo ekomeli yo balobi batia bango na liste te bakotisaka bango bakotisa ye te na liste na nga nanu na senga ye te yakabaka nanu apesa ba 20 euros kini kuta kaba te apesa 20 euros pa nani apesa pa nani na kini akaba nini akaba te mba mosusu bawoloba na sentiment alobi to voyage na ye to voyage na ye seke toyebani. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ibisa ki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende bokobika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Frère na bino na kati ya Irlande nazali na blocage ba porte tout ezalaki fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambu tout efongwami na sombi dendaki ba pasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas na belaki tension makasi na yokota na YouTube na kotana Ozana pasteur Moïse abondel pona bandeko les mêmes jours na keipa docteur nanga atalma tension Cécile bilonia sebandasi nanga palpitation Cécile. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris na yiko témoigner monye na nzamba Ozana ngo asai na bomo nanga nazali na problème ya mwana bane koloba te na bane kokende na orthophoniste donc badéclaraki mwana comme handicapé aloba te na etango na ye bayekolakisa papa Moïse alekisi mwana délivrance lelo mwana nanga konoloba na ye kotémoigne monye na nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai nazali na problème ya mokanda to areprese nazwaka barégi na baraison moko eza ta na sens te lelo nakomi mwasi esengo nazwi mokanda nazwi mpe mosala donc yango naye témoigne monye na nzambe ya Ozana ngo asali na bomoi na nga tokanga na nzambe oyo nalobaki déjà awa ezali terminus bosabone na papa Moïse Prophète TV na YouTube nazosela bino na moto.
akabani body pantalon to catch akabaka te akabani yo za ba otinda contribution 20 € pour sungange selangani sia lelo Mame Pela osa accusé la génération lelo balobi au BBC influencé dans le monde ya lesbienne au BBC ba fille lelo ebele na monde ya théâtre et puis là masu bilo cha mungwa te Mame Pela attention avant mama mungwa au BBC BBC génération ya lelo na théâtre naza na génération mo na BBC nga tina sara théâtre aux entours nanga zeba mbali ok monta mona ba mbali na ye ans parmi les mibala na ebiso ebi mona mwanzo na tambo na ebite moi mwanzo nga na BBC na ebite so que na film pour théâtre nga na BBC abima toma musaka atanga ngata na privé ba ya deuxième fois ba s'attendre ba bombi sala o balingi ezo concerner bango et concerner ngate vous comprenez on nga na muta niveau na bango te nga na tambola na bango ba mona ngate place na ozo bana basi na zokenda bango na ndaka nganga bozwa kizi to na ozo bana basi bokoma ba lesbienne non ngande ikamwe bomeli ngai ke bamona na kwa mobali pona zai ko lata ko leka bango nga mwasi na beta ba chaussure makasi na beta ba pantalon yoji na beta ba costume ba bouton moko vous comprenez tout ça na point no ba mona penake no Gilles Kao adam musicien na point noir costume ba bouton moko pe la joie cravate na lati eza teni ba congolaise balata ngo eza ilamba donc songa na lati comme des garçons musicien maman mobile pour ebolata to za nzoto ilamba te zo simba ote olandi jean ngana nda na nzoto elamba donc nakona ta jamais la mamo galbe na ngweza mukuse na tika nzoto na ngali bana nazo exposer ni ayango nda balanga na lesbienne songa na lesbienne ya PD c'est tout ça to sali des groupes ba tumbale ngana lesbienne na bima na nana moi zo ninga na bimisa na bima na théâtre ya banata banati lelo na bima na na moment de tournage au bande koya na basi na yo oyo bando simbelo bilamba bando peso bilamba à chaque fois tableau on changer bilamba bando monango yango balobi bon italien fala linga basa on sait basa bazo lingete hein basa bazo lingete yemi na iba gune mingi za bandumba gune pena sentiment ne za basa bandumba ba telema tema na banzila wana yeko yo alobit hier à lobby on a yaza guna ina ebi yango pena to ke voyage arrivé moi ndumba ba séjour on a gagné dans ma chambre ndena yebi donc quand il y a un tournage c'est pas dit sur un tournage il faut assimiler ça kindaza moi sinayo eza na mona étrange d'ailleurs eza ba tumususu ba ya tournage comme bafana assimiler muninga ça yepele la comment ça théâtre basé belé o ba ya na sima baninga yo bien ngote que ouais mais la muninga ça qui yepe a okalenga comment ça théâtre a comment passer la succès balobi mbasu na yo ozolela mama Olive ozolela bosunga ngai mais yo moko yebi cause ya mama maladi oyo ozwaka obotola papa ngani batanga kikombote obotola mwasi na batanga ikoma mwasi sobe mami voilà obotola mwasi ya batu papa wana basor nde landa yo po botola mwasi ya batu ya libala siko nde zana eza ma trop quoi soki nga na botola mwasi libala na Brazzaville là je crois ozo se rappeler oseki te na oseka soko na seki babi ona seki bango te na seki bango te na seki pona ki mawa comment mwasi bata libala mama bala ngana ke botola mobala azala na plan no botola ndeni no botola ndeni na Brazza pe na nga moleki nzela ya ubanga pe makamba olobati obike fotanga alakisa tata wana tanga komba tata wana po tata na mutabokela nga bambasu c'est que yene nga naza mieux placé ko bato basaka likopa babokela nga bambasu soka zoka mutema pasi pona kombo maman Olive en tout cas je regrette beaucoup et ça ninga mabe makasi c'est que mutune pene koti pena basili ako mena perdado pena ya bien o bangole perdado oh mama soka sunga nga parce que ça maman apa nga sunga boni maman Olive sunga batu kombe ayoka kaneli kunya est-ce que ye maman Olive sunga ete bayaka matanga pululuti non foutre bango billet c'est pas maman
donc ya bato babokelanga bambasu alors fazala wana alakisanga bango nzambe masima motema na ngai nzambe mpe apesanga kimia apesanga sagesse na bwana oyo nazaka nango te naosa justice mona ete naosa justice te naoloba kaka eza déplorable epuis mawa na mamu nyonso aloba makambo nyonso aloba ye concerne ye nga na na ntango botola mwasi bato libala te nga na oleka na nga na waye braza na oleka ali mama bima na ndaka libala ya okoma mwasi na nga na obalo na otya wapi amoi kena bosana kombo balobi obandaki kobima na fi moko kombo na ye Raissa je crois Raissa oui limbisanga ya tiko tanga bakoma bato nayebi te au moins Raissa ata bozala na relation ya wana te oyebi au moins Raissa nayebi Raissa Vambili journaliste danseuse chanteuse et moi on s'appelle au théâtre Raissa Vambili ndaloba nayebi te ye na kosisa ngambo luka loko ezo concerné ye ye nda yebi bato ya zotanga bakombo aussi ça na bango donc ngai ça me concerne pas nayebi loko te nayebi que non aza très impoli bien aza éduqué momoni mwana mobali faut aller éduquer pour ça éduquer te ko lo babanga mwana nyonso mais pour ça on éducation bien o banana ko respecter maman oyo zo mona liboso na tant que moi si le quoi maman na yo le quoi ba maman nyonso mais tant ozo audace ofungola munoko ko lo bana ba maman bongo c'est comme ça respecter ozomona te ke kanda wana ebimi parce que bosimbi mwana parce que mwana ba faire oyo nazolinga pe te bana il faut ko tolongola bango parce que bana bazana bango ba innocente ngana lobai manga mwana non na isika mongo lobaki ansa fingaki mama Kalunga na moma oyo mwana madame nazaki na zemi kotona pe il faut le savoir peut-être parce que Kalunga lobi kende nango indirectement voilà non mabe siko eza bino ba journaliste parce que bozolo ba makambo ngana lobai te na kende nango indirectement te ngana lobi boy ye alobi mwana na ye azwi Kalunga aboti Kalunga za mwasi mabe Kalunga lobi c'est kaboti mwana zwinga alors ngana poser question c'est que pour mwana na azwa Kalunga c'est que tant mwasi azaki na zemi nde Afrika Kalunga yango zemi wana ezwi Kalunga est-ce que wana eza injure wana eza kofinga te siko yimo mutu azwaki mwana tie na video mwana ngai est-ce que okeki sasa okekota na école ya Kalunga ya 3500 tanga tie mwana na video est-ce que ngam na tindaki nga te donc ngalo kwa na lobaki na lobi na droit ofinga mwana na te nga lobaki boy makamu na bino botika pona bino moko bolongola bana baza ba venir na biso ya lobi po bango bakoya ko sa famille na bango tango bozolinga boboma na bino no bokotsa bana na lobaki ngo lokola conseil bolongola makamba bana bosama na bino bosala na yebi te so émission ya libozong sala partir na lobaki alors soki okoloba nanga ke nonga na lobaki ke po non loba bongo nde c'est même logique voilà comprenez peut-être mal bon toki na koto yo mungwa mama epela linga olia cible ozana mungwa te conteste nini on a attention bien evitaka na mela kisi attention chaque journée naza na tongo tension e matanga tina 18 so na lia mungwa po ya lambelinga na lia mungwa te est-ce que na combien na c'est la cosité soki ya kosa te etali ye kasi ye asala yango ndenge moto efama lolemo na ye etikala bongo na munoko nde etika na forme wana asalela yango awi ebele balesbienne baa na mboka oyo basala yango bazwi lango bambongo baodondwa nango estce baza mabe baya bato ti babatu soki nga nasalelaki yango naoyoka mpe elengi lokwa baninga baoyoka on veut défendre quand même défendre parce que ba lesbienne baza na Congo baa pe na Europe ngam na lakisa bango eloni ya pasi ya moni soki yaza PD soki na lesbienne yaza PD tokende bongo ti po yeska mona nga na osala olemo boye azalaki léché atelemi azomona nga na osala na benge nga biyaka telema omona nga nde na oléché mutu eza bien te apoma mutu komoni kodiembela il vit pas une question. En tout cas, n'habite au Chichi. Tout un moment où papa la biso, ma input à tout biso, papa Kweti. Est-ce que beaucoup de côté moi terre d'attente moko ko le président Masumu, président Lomba Zawana. Ko solo la na bango niveau donc que ma division
Il y a ces pensées de combien de division. Voilà. Néanmoins, le grand frère, mon grand frère, c'est notre terrain d'attente. Est-ce que Epela, les soit venus sur Hans, Mike la Duchesse, Boluka terrain d'attente, il a aussi la première chose à ma belle Makasi. Niveau de Kendele, et en série par série. Bisous, tout ça, Moussala. Voilà. Terrain d'attente, c'est au Luka Ezate. Parce que tant que vous avez fait maman Kalunga, à mon avis, micro. Alors, on a attente que Luka papa Batou, Bayaya, Bayako Vanda, Bayako terrain d'attente, tant que tu as mis tout au raisonné. Tant que tu as mis bien tes parents responsables, tu raisonneras déjà. Alors, maintenant, moment d'aide, na problème na été. Na problème n'était. Le quoi on a pire conseil qui ont bien été asala oyalingi. Afungola ba WC, asala nenga lingi, aluka ba toilette, ba cuve, asutu ke la ba yao, ba yo. Tout ba oya mabe hein. Oh landaki hein. Ba ya mabe nga ba ya mabe. Moninga so bango ba ye mabe ba okuta nga na okima bango te. Nga na okima bango. Peut-être bino ne boyebi te bango po ba yebi ke to banana bango ba yebi ndenga epela bien. Na okima bango te. Ba yebi bien, ba yebi ke na okima bango te. Talaka na mela na turbo na mela diamba. Na okima monde. E kasi bongo ba obosanyango wana ndebo tiki. Siko tong bango ba yebi ke na mela diamba na mela turbo. Siko na okima bonde. Na okima bango te na ozela bango. Na melango na ozela bango. Alors bah on a oleka pour on a okima bango te na ko banga bango jamais na ko okima bango jamais parce que baza ba fudidu. Mais est-ce que yebaka ndeko na biso la Duchesse à sala sport en sa sala sport yebi na yebi te na mona te ngape na sala sport bango pe ba mona te ba yebi te to kuta na ba sportif hein force contre force et contre force kon mo ba de renga bino luka mo to ko made na oui ninga na côté lo déjà na 7e côté là yo le 7e côté là makasi potela azolo bazo tanga ba koma batu inutilement moni mutu so baby na minute so to lo ba boy poto bo mbesili ke liba ba ko funga ta téléphone te ba yamba ba appel so ba mi bali ya solo ba funga ba téléphone ba répondre ba na poto ba ti bango ba direct kuna na poto ba koka te bakota na bafunga ba telefone na bango bayamba bana poto ba direct elega na kuna bazo benga biso na kisasa tozoyeka mambalo ba va même ya mimi 2 minutes to mokeli bango ba bango me boso na 2 minutes lo bana bino pona minute bo telemela kai kaka bana basi ne bo bimisi makazi baya ngapa na zebo so ba makasi baya pe na so ba okatanga na o préféré na so bango ba ko esanga na c'était par rapport à Zela avant na bande konemi balé na kozala yaya na kozala baleki na koza yaya mutu te na koza peleka mutu te to tambola ensemble to promotion moko. OK mais kobanga ya batu eza que l'air déjà ba PC avertissement balobi soki yo kaka oser ya koleka na émission moko koleka ba émission ta 70 balobi bakoya na makambu oyo batama ya mabe ya mama epela ozobanga te nazobanga te parce que mabe bango boyelanga na omona ngo kutu te na omona ngo te mabango na sala ngo wapi babenga de mutakisi babenga lesbienne babenga sunani nani susu muta bambasu mani to yana mbasu na kati ya théâtre na toilette oyana bakisi na kati ya théâtre lelo bato bakufa na ba poison oza parmi bato oyo bango bato bazotia ba poison ndoki amona ka muninga ne ndoki tango bango baobenga nga bongo seke to sala ngo na bango. Mais mama otiti nga na dozonga kaka na maloba oyo eza na kati ya ba video ya ba émission belé otiti asali étude comparative ya Mowei Pululu ozongisi Christian Shoga par rapport à l'Isoletali beauté. Pourquoi kaka comparaison wana nande ko Chiko Pululu wana ndeko mo biso ki ka répondre bien te wana ya ko ya siko po étaler l'Isola Pululu muta kufa beauté na bango na mutaza vivant mais mutu wana alobi bongo seke so aza pour bango pourtant na lobaki ke non botuna nga sika aza beauté nga bité na tangi ba garçon de beauté na tangi ba garçon de beauté Pululu ayaki bogard aza mobali kitoko to omoni na ba photo to tala na ba image siko to bwanga na beauté muninga po yo za kitoko te to ndimaka yo za kitoko to embellir yo non kitoko wa mutu to koloba oyo yazalaki oyo yazalaki te jamais to koloba ke neti to lobaki ansaza mukie to lobaki ansaza munene te to loba vérité to tia point sur le zi
donc ndeko wana soko oya mpona koloba oyo pululu azalaki mpona ye aloba koyebana na yo na Hans et puis na la duchesse pour la première fois soki oza na bonne mémoire et puis kokutana na ye lisusu ekozala banenini moi histoire na bino na bango ntango bandaka vraiment mosala oyo harmonie yango ezalaka ndenge nini par rapport ya mosala ya théâtre oyo bosala bapesi kitoko nzondingo oyo bato basepela mepela baleki na ye bandeko ne mpe baa esika moko apeli biso na bon tokozala koyebana na bango na ba 2002 2002 toyebana na bango na batournage on a eu tipanga dede nazalaka kaka epanga dede wana nazalaka epanga dede tokutana na manzonzi et tournage asuka tosukisa na la duchesse te na Hans ezalaki oyo ya Paco oyo tosalaki ya Jamaïque nazoyeba su banete moi ça harmonie d'ensemble toyaki bien bon so to voyager ensemble c'est toyaki bien bon lelo bokomi na état ndenge ni bokomi na état parce que bango ba comprendre te bango ba lingana loba na bango na français le kon na loba na lingala ba comprendre te ah mais oui pour lingala na ngai sonné bien makasi clair alors c'est bango ke ba yoki bien te na loba bango na lingala parce que na cause la complexité ba na bango na français te bango ba na poto ba français on peut bien te comprendre baloba français ko tout bien avec ba orthographe ba erreur pourquoi nga fana na boya ko loba na lingala tant que lingaliste na loba na français na loba na lingala que non problème ali ke botika mabe bo samalam ole bo swana ka ofinga ka basi ofinga mama kalunga eza bien te mama kalunga pe na pa no ole bo lanana eza bien te comme conseil le ko bango ba comprendre ite ba lobi ba o ba ko loba ezo ko concerner bango quant à moi na problème na bango te puis na moi bango ba pinga 48 heures en tout cas na ndimi 48 heures na binote bo ba tsese sous matière bo kabola ba matière bo sande bo moni bo matière baleka na ba télévision baleba n'importe quoi bazana ngo besoin ba ko sa bon po ba diembe na sima epela ba diembe na sima ngana ko diembe jamais yozo remarqué babi yozo na succès te preuve aneke ba pesi précision preuve aneke balobi yozo na succès te balobi ba benga ko lisusu na ba participation ba film te bo bango ba tourna po bango ba benganga bango ba tourna te na tournera presque chaque semaine na vie de loin bon masia na robon na pote komindeni so na succès te tant ba bolo masia na robon zo dembela bango nde balobi na ko dembela bango na dembe pana nga so ba benga tourna se na benga mutu te benga na tourner ozola na maboke TV olaninga te oh Mexico singa na osala te me na vai na ndako bango ba futanga bango ba lesanga sike na zo sala musala nga bango nde bazo sala te so bazo sala balakisanga carte de paye au monde la pesi bango ya bleu balango te basala ki journalier basali mo ki journal cop mo ya 1 mois ya 2 mois azimo muke ayo vana ndako basala te vrai ou faux maman epela babengani na ndako mbongo ya garantie locative et c'est si là bato boire à bilo no libanda babengani faux surtout qui ndeko bandeko balobi ki babengana yo ozana bambongo sila ya garantie na kingabwa na bien garantie na ngesili baboke nga biloko libanda bakibo wana komi bena babala epoli mbula nga pourquoi information le kuta makasi bo un BRS ana ba locataire mbongo ba ofuta nga una ofuta ndako te bo répondre nga biloko nga ndako ya te ndako nga nde nazana nga ba ya vide biloko ya te ya ba bina nga photo a dommage hein eza ba vanité hein yenda surtout que liango pona kina zoité tango ya ko futela nga pe nga futa na lemba nga futa na lemba na futa na banda na futa na komina kile imagine toi siko baboka nga côté ni na habité dans les concernés ceux bango ba futela nga mbongo bango ba pesa nga mbongo garantie na futa ndako $200 na pesa garantie à 10 mois c'est na pesa mbongo ebele mbongo pe na ko sombela mutuka so na kangisi ba mbongo nyonso na ko futa pe bien na ke poto ado bango bazande complexe na poto eza ya lola te ya paradis te maman otiti to komi na biso vraiment na mwasuka molo tozo kenda mais na sepele loko moko lobaki
baza bandeko na yo harmonie bozalaka nango bosala pe moi vie ensemble ta ebele leki elingo tala mena caméra osola na ndeko na ans solo la solo la ndeko na ans si ça joue bisa ye okoki koyebisa ye nini na caméra azotala nakoyebisa ye ça concerne ke ye makambo aoluka nanga asisango e concerne ye nga naka mwasi mobali ana droit finga mwasi te mwasi ana droit finga mobali te toza ba être mis et obozana te toza ba star donc nakoya na TVT na banda kofinga kayo to bando sano échange de paroles télévision eza kit double télévision eza poto pesa message to se pesa ba population na biso baza à l'aise yondo o message na bizaleno ya mabe ya kofinga ka bato kofinga ba mama okosi sango yo moko ça te concerne que toi ou vous deux là quant à moi en tout cas masia na robo moroto koso naga na yongi na ifengonya solo kanisi se olingo buma moto no to tika makambo yo mais ozo pelisa kaka maepela makambo ba basali faut basisa ba ngala opikisa ba mota loko ba pesa nga 48 ba biba na makambo so koloba siko ngala kata ba maloba babakisa baloba babimisa ba se défouler pourtant on se défouler deuxième fois troisième fois on se défouler so ba komiti na cinquième fois te seke bazai lokote pour makambo esi la bango makambo to ba créer wana esi la bango vous comprenez ce que ba zanga makambo ba loba ni bazwa ton nga pekisa muntu te so asakei balobi ko pekisa muntu akende te hein donc tika kende akoma soka akomi tanga kotana sima oyebelo na kenda osala fin du mois ça hein en ça ya fin du mois oyebi ayaka kuto mona na te bongo tai soka ya lingo lukanga ibe adresse ta lukanga ala sala ya moni naza prête Nous allons prêts pour la bitumba. Naza prête na tout. Prête. Donc double. Oui. Naza prête ko. Donc naza bena prêt à causer prête pe na zozela. Na obangelo te. Poto ya poto ba otombola ndako moko te poto na ona kisasa. Ah lo taka ba difficulté be bla mikemi ka sombi sombi na nzela. Ya yepe lisusu. Ah il a un gâté. Donc au moins ça donc hier José Mampouya qui n'a pas depuis 1985 si le à Londres à sala salon de coiffure qui toko basi ba ko sala ba beauté pose qui toko le quoi maman epela et c'est un rao le kana salon José Mampouya ba tresser au kitoko ba sala au make-up bien obi maman si kitoko mbote belé na batinyo so sala na salon José Mampouya Henriette Makela Naomi Mampouya aide de mer quoi vous avez passé ce mukendi de longues jambes moi c'est à pembe ya makomila ya muluba wa balengelas ba bizo belé na yibike bo siliki makazi na senga bino ba mama na yikanda ba mama kita malembe ba mama penza bocha na sebo limbisa bolimbisa ni bana baza bana mikie mtu ezo sa bien te tane ba tomboli si ba mama lelo journée ba mama balambi te pour na olekana ba direct ko répondre et 2 minutes merci belé parce que obi valeur ba mama ozana pena pona ba mama en tout cas félicitations c'est ça l'homme mobala za bongo o ayebi makambo voilà donc vient nga adresse à motomètre angwanzame na kata Congo balobi ba bomba séjour na yo kitoko mingi pona vient nga adresse à motomètre angwanzame nani Christelle Fossette babi Christelle Fossette ozana service au tchelelo et comme lelo biso na kinto sepeli biso ba mondiantesse biso to message na ko senga nzoka bino pe bo senga kaka ok botika na mnoko senga te ti lelo pona biso ba senga bo memela biso boyela biso kitoko mingi na sepe na journal lelo nzamba pambola batu nyonso to bazana kimia na motema na bango oyo azana boyebi nzamba komisela boyebi bele oyo azani boyebi nzamba kitisa yesu boyebi pe na yeba su bien te voilà merci beaucoup na batu nyonso to balandi voilà sengo ya oyambayo et surtout tolobaka espace eza pona mutu nyonso to même bande on a biso ba ans ba la duchesse espace eza pona tout le monde olingi ole kan duplex nous sommes là oyo mama epela zoloba so bomoni za lokuta vous êtes censé quand même pe ya kosala ya ko rebondir n'est-ce pas na ba propos ya mama epela mais au moins na bangaki ndenge balobaki
na contenu que soki lelo likambo ekomi pa mama epela bakotisa bango te na liste ya cotisation te pe bazalaka te yaya nazoloba nomba ya te ko bango banani nga kombo na nga ochiche sambo alomba kombe avala pongo olo memba olo kicha osongwa falanga mizu voisine na bino mizu azaka pene na bino okeba lisusu mba mibale nala ozo baba ya témoin te ke ozo bengana déjà te nalobi kombo na ngai nalobi pembeni na bango bana ba voisinage bakeba lisusu parce que ba voisin na bango tosola na bango ndelo nalobi bakeba na ba voisinage po epela azala yekaka humble servitrice o aservaka bato asekisaka bato apesa bato kimia alors ntango opesi bato kanda boyeba nde bosisa na bato wana ngai nanga te ngai amunoko affaire ya cotisation olobi ke batikala batikala te batia pe te baya te ngai naleki ya olamba pre nzambe osoka kombona olamba pre nzambe nana pena na vie na ngai ya danger soki atelemi awa nayebi te so baoloba mamba olobana et donc le quoi bango batiaka balare na contribution batia te mpo ngana na mona mbongo na bango te nayebi te place batiela mbongo na bango batia ekoma te parce que soki déjà bandeko bazoloba namona bato ya poto basunganga batindelanga bambongo bahero ekomelanga na maboko na nga namona bafei moto abengi yo ye mona telefone mama epela nazotindela yo mbongo pesa kombo napesi kombo 7e bagar ake kozwa nayebi mbongo na pe na maboko na nga namona bambongo namona ya bango te nayebi so batiango na NTPC so batiango epa na président ya NTPC nayebi te mpo babengi président ya NTPC atia bango na liste te est-ce que bango bato basala liste mpo basenga mutu SOS est-ce que ezaka na NTPC mutu asengaka tala niveau ozozwa makambo ozomélange bato le pourquoi mutu l'homme c'est la tête si tu manques la tête tu deviens le sable l'homme c'est la tête mobali c'est mutu yango mona yembaki nzembo émancipation de la femme éduquer une femme c'est éduquer toute une nation injurier une femme c'est injurier toute une nation yango moni nation basilikeli bino eza faute na nga te amunoko donc botika bamama bopesa respect na bamama ekosala bino bien ekozongisa valeur ya bino koloba ebele ebetisa masoko fimbu alors batela munoko na yo parce que lobi na biso toyebi te enana kozwa koleka muninga bayi bazwa liboso na bayi bazwa na sima tosepela na bato bazwa na sima mpo bango bazwaka ya koleka bata liboso dérangeaki yo l'air balobaki ke ozanga oza moto akozwa te eshokaki yo te eshokaki nga te mpo bango bayebi te tovoyageaka na bango tovoyage na bango de Kisasa Point Noir bafutelanga sans fronte ok seke na mifutela voyage toosala tookende clandestin nga na kofuta biye na nga banda ti beach nafuti beach ti ngambo ya braza nafuti ti avion ememaka na Point Noir tokomi na Point Noir toluki chambre tolala yango tozwi bachambre 2 toanofuta mbongo nde toandosangisa donc bango babakiselanga sans fronte soki bango bazwaka nde bafutelaka nga donc lokola bazwaka te seke bafutelaka nga te seke bango bazwaka nga mpe nazwa nayebisa oyo nga na mama lopango nasombi lopango déjà 12 ans tokende na 13 ans tokende sikoyo na 14 ans ya lopango eumeli déjà seke nazwaka déjà avant bango so beti machine de na 2010 nga nasombi lopango. Mais il paraît aussi au ratapé voyage à Mikili à Poto. Oui, na rata ba voyage à Mikili à Poto Mbalebele. Na raté voyage à Poto na Pire Bakuba, na raté voyage à Poto na Chichok. Na raté voyage à Poto pas grande sœur na Moko. Les autres ba boye to kunai na Gombe. Donc na rata voyage même na famille na ngamo na rata. C'est que voyage ngo ko ya kaka. To zela ngo ya ko la té parce que te bi Poto est aussi la té. Mais bamoka Afrique on a tamboli na mona ka yande mo étage immeuble qui ne peut on dire immeuble c'est ko lobani na Poto. Maintenant ceux qui les lots et sali qui na Poto ba projet na yo ya makasi na Poto salango ezala lolenge kani siko nde na bo non na kete comment on ça projet bato ba kuna non na ça non projet okende na on a kete na ça projet te pour son de ce projet na kete et les gars on a mal alors on a bougé tout pour rien na c'est la jour le J on a la okende parce que ba ba to kenda kuna na moni projet ba salite na kini na moni lo ba salite na on lingaka o tonga immeuble na on dimaka moni bango ba kenda Poto ba surtout keli Poto ba surtout keli ba kiva Poto na ba yogurt
batonga entreprise ani batonga ana kini tondima bango mais so ezaka ke poto ya tindika chakal nzolele likeba batonga batonga ya kobatama siko so ozotonga kobatama seke oza mutu te fo tonga ya poisa ti po bayebaka eza pale na yo. Voilà, bien habillé, Maman Pela, Dolce Gabbana, Linette, Namoni, Nassé DGA, Dolce Gabbana, en tout cas, Dolce Gabbana. Nassé. Bien, si. Ah, ok, Namonité. Voilà. Félicitations. Talanga makamako babenganga déjà Mama Wemba. Hein? Nga pena makolata babenganga déjà Mama Wemba. Na longola batu complexe ya kolata. Donc epela vraiment pona mama kolata en tout cas babenga Mama Wemba. Na lata kana posa et puis bilamana nyonso na defaka te za na valise. Eza na valise eza na ndako so na bina kota na changer na ko changer. Voilà. Très bien. Ah merci hein, merci pour féliciter bien habillé quoi. Kasi ya José Mampouya te. Très bien, voilà, nous sommes mon numéro à contact. Ton numéro là toujours plus 243 81 24 26 246 plus 243 81 24 26 246. Bobenga nga bo pesa ba remarque bo excuser nga vraiment ndeko na bino mwasi soki na lobi pe mabe et tout bino pene tsokisi ba pota na mitema na bino parce que on est des humains na ko pe ko ka kanda na ko pe ko loba maloba mabe mais toutefois bo excuser ngai parce que boza ba fanatique na nga mamsu boloba non mame pila toyebi na makambo te en tout cas fallait ka na loba parce que so na lobi te ba okanisa neti na za bouche be quoi onde na tie zero na monoko fallait na loba kaka mais na lobi mukie na lobi na bo mama na mawa na motema na pasi kotala bato ba oloba na muto ba ba oloba na ete mais bazui quand même audace yango na sengi bolimbisa na maloba na nga soki choqué bato nyonso vraiment na sengi bino bolimbisi. Merci beaucoup. Merci. On a dédié cette émission à Christelle Blanchot. Christelle Blanchot, on a dédié cette émission. On se retrouve prochainement. Bandeko, vous en avez posé un abisso pour contacter espace ça pour nous surtout. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.